Alors, bien aimé, parfois, tant que tu belaka, et ça n'a pas maladie, mon souci peut être spirituel. Mais si tu as biso boy, ba maladie est spirituelle, tant que tu as la pona yo, okobika directement. Parce que c'est spirituel. Nzambe a combattre yango. Okozala guéri. C'est pourquoi même ata mutu akomi na état moko grave. Mutu akomi na soins intensifs parfois. Mais basambeli pona ye, mutu wana akomi guéri. C'est-à-dire que maladie wana ezalaki mystérieux. Balingaki bakitisa mutu wana na se ya mabele. Alors le kola nzambe alingaki te abikisi mutu wana. Mais ça parfois na ba maladie mosusu à cause ya ignorance na biso, à cause ya salité na biso, bien aimé, bakoki kosala mabonde na lolenge nyonso. Peut-être pe obiki na yango te. Pona nini? Wana eza spirituel te. Wana eza mutu. Oyebi komi batela te, bien aimé. Toyebi bien que ngungi epesaka malaria. C'est pourquoi ici quand on fandi, il faut éviter salité. Et si quand mutu afandi kaka esika wana mai ya wese eza koleka. Esika mutu afandi, esika wana fulu eza wana. Après lo biso ki tobeli, biso wana tobali kosenga nzambe. Abengana bilimu mabe, bilimu maladi. Bien aimé, maladi nyonso tu eza ya bondoki te. Eza parfois biso moko toza kokoka komi batela te. C'est pourquoi nzambe alobi mon peuple est péri par la manque de connaissances. Yango moni même na ba serviteur de Dieu bango moko pe babelaka parce que souvent toza exposé na kati na salité. Touti ko leka na ka ya COVID-19 maladie oyo eyaki ko kamba mokili. Alors bato mingi bakufaki. Bato mingi bakufaki, mais Dieu nous a fait grâce ya kozala en vie. Dieu nous a fait grâce ya kozala en vie. Bien aimé. Pourquoi maladie à COVID-19 ezali mibeko oyo ekweyaki même na ba église okoki te kopesa mutu mbote loboko na yo na ye etuta na ndenge ya topesanaka topesa mutu na mosika bonjour to tutisa kudu na yo na moto pona nini toza kobanga maladie à COVID-19 parce que c'est une maladie moko contagieuse. Alors est-ce que biso tosambelaka te biso to jenaka te nani ya resistaki alobaka ngana ko continuer kopesa mutu loboko kopesa mutu mbote na loboko covid kozwanga te to boy te mutu azana kondima bikisaka pardon abikisamaka mais biso no so to bangaki même na kati na ba église to bandaki kokende ba église to lati ba casque na minoko lokola ba chien or que to sali ba mboate pona nini parce que to bandaki kokima covid-19 bandaki kosukola maboko nyonso ba désinfecter zali kotambola nango pona nini tozobanga covid-19 même ti lelo oyo tozalaka toujours na règle wana ya kokima covid-19 ya kosukola maboko ya kopesa na mbote na mosika espace ya 1 mètre pona nini toza kobanga tozala victime na maladie ya covid-19. Bien aimé, tobanga kaka covid-19 te parce que microbe nyonso na nzoto na mutu te égale à maladie nyonso ebomaka même malaria ebomaka typhoïde ebomaka ba maladie nyonso na kati na nzoto na mutu ebomaka. C'est là soki ezali spirituel tokobondela nzambe même ata mutu yango aza grave tokobondela nzambe nzambe akopesa solution. Bien aimé, ezalaki na moto moko abelaki maladie ya tolo. Pourquoi abelaki maladie ya tolo? Parce que aza mutu oyo alingaki masanga mingi, alingaki cigarette mingi, alingaki ba masanga mosusu oyo ba fabrication lolenge na lolenge. Alors mutu wana ikobela maladie na tolo. Suka nango pe akufaki. Tolo banini wana ezali susu spirituel. Bien aimé, ezala biloko oyo esengeli tu éviter kosala yango. Esengeli tu éviter kosala yango. Yango na linga loba ete tozala na boyebi, tozala na bwanya, tobo ya salité parce que salité ekomemela biso bokono. Bokono tange kozwa biso ekomema biso na kufa.
bien aimé sika tofandi esengeli ke topetola. C'est pourquoi tant on a dit kolobela likambo oyo biso batei sango malamu tosuka kaka te pona kote ya batu ba prospérité, tosuka kaka te pona kote ya batu ba élévation, tosuka kaka te pona kote ya batu même ba royaume des cieux, mais toyeba pe na kotalisa na batu ya ko mobiliser ko sala campagne ya ko sensibiliser que bato bayeba ko respecter hygiène. Hygiène ezali très important. Olingi kolia sukola maboko. Sukola maboko. Esika oyo fandi bongisa bien aimé. Tango yo za ko respecter hygiène, esika yo fandi olingi salité te, ngungi ekoya te. Je crois que même ata nzoto yango toza nango eza nzoto oyo et souffre nango na se na moi oyo, mais quand même nzambe apesaka biso be grâce suffisant to belaka pete parfois na bandeko oyo baza maintenant na kati na ba hôpital na ba maladie moko ezali pe grave, kasi soki nzambe asali yo grâce yo zali à bonne santé bien aimé, il faut oyeba pe que oui santé ezalaka cher, santé kozala bonne santé eza nécessaire, yango balobaka ete papa minganga la santé n'a pas de prix, prix ya santé ezalaka te. C'est pourquoi esengeli to respecter hygiène na ba vie na biso bipai to fandi to bongisaka to tsaka bopeto esika to fandi na kati na bandako na biso to tsaka bopeto to suka kana bopeto ya ko bongisa nzoto te na sukola nzoto na pakola mafuta pona zo bima pona zo kende esika songolo to pakala, mais sika yo fandi oza ko bongisa te. Ezalaka parfois pasi pona nga okomona bisika mosusu mutu aza koteka basinga courant eleki wana et puis eza kobimisa bilinga, mais mutu afandi ni aza koteka azobanga niteke courant ko sala pe esandi moko na esika wana aza na calme. Esika mususu mutu aza kolia pembeni ya terrasse basalite pe za wana basalite o bat ba route basali na mabumu na bango pe fandi wana odeur ezali kopesa, mais mutu aza na libre aza kolia esika salite ça esika sula masuba ba congolais to changer mentalité na biso kaka gouvernement teke aya bongisa yo esika ofandi, kasi esika oyo ofandi esengeli obongisa yango ndenge obongisaka nzoto na yo, linga mboka na yo Kongo ndenge yo moko milingaka, kombola longola salite boya salite. Soki biso ba chrétien tolobaka ete esika salite eza esika wana démon avandaka, mais pourquoi toboyaka tolingaka toujours parfois totaka kasi tozala na esika salite na place que tobenga na démon mais toyeba pe salite pe eza démon. Soki tozali kotia bopeto esika tofandi démon ya malade kozala mosika, démon ya kufe kozala mosika. Bien aimé, to changer mentalité to suka kaka na spiritualité ke ngai basalinga boye nasala boye fe o moto o boye na maladie o batindelinga. Bien aimé, maladie mosusu ezali biso moko, environnement o to fandi ezali propreté. Malaria eza maladie moko mabe koleka, typhoïde eza maladie moko mabe koleka, parfois toyebaka yango te. Yango souvent soki tokenda mboka na munganga tulobaka ke salanga malaria examen malaria na typhoïde to komisa ngo ndingai maladie moko ezali léger. Ok yango wana te, maladie nyonso ebomaka, même fièvre. Malaria eza maladie mabe, typhoïde eza maladie mabe. Alors yango wana totrapaka ngo air nyonso okomona ko hôpital okozanga kokutana na malaria te, okozanga kokutana na typhoïde te, parce que tozali na environnement moko oyo eza sale. Baterase na biso ebusha, service hygiène esalaka lisusu te, balopangu ya bato ekoma salite. Yango na kosenga ete na mbula matali oyo azali leta azwaka contrôle ya nyonso azongela nanu ba activité oyo ya kolandela hygiène na kati na balopangu. Tosengi na leta asunga ete baterase na biso ezonga ndenge ezalaka kala, baterase ya bopeto, baterase komo baterase ya kobwaka bafufu, ya kobwaka basalite, moyen mai eleka te, mai ekangami esika moko, ngungi abotami, salite efandi, solo eye, biso tozali ko respirer yango. Okomona lobi mutu abeli,
tanga kobela kombo ezaka ke esprit mabe nde eza na kati na ya beli. Ok tobosani ke biso moko tozali kobenda maladie na nzela ya kozanga bopeto, ignorance na biso, tozali kobokola salite na kati na bandako na biso pe na balopango na biso pe na balabala ya leta. Bien aimé, tozali ba Kristo, mo Kristo esengeli ke abongisa pe oyo paza mo Kristo te abongisa mboka, abongisa esika oyo afandi to boya salite to linga bopeto wana tokozala bonne santé, tokodepanse mbongo te na bakisi po bakisi pe koma cher. Oke hôpital pe bakomeno ordonnance mosusu omona $100 yo moko gangi oza pe na mbongo te. Alors soki to se réserver, to se prévenir pona koluka bopeto ya mboka na biso esika tofandi na environnement na biso toboyi salite, nzambe pe akosunga biso tokozala a bonne santé. Tika nzambe ya pambola biso ezalaki ngai oyo bino Toma ya nzambe. Toujours soki bobolanda vidéo oyo na chaîne ya YouTube obeti la révélation Thomas, la chaîne ya YouTube la révélation Thomas, okokuta ba vidéo na ngai ezali kuna. Nzambe na biso a pambola biso na kombo ya Jésus Christ. Amen.